Ke bino tout lelo soki boyaki kokangama parce que batu bazalaki ebele na internet mais bino tout soki boyaki ko se coller contre Carine c'est parce que bo reconnaitraki ke aza tellement likolo koleka bino yango fallait bodiembela moto na ye. Boya manene ya botuni question nga moto aluka nga pona kota equipe nationale c'est un complexe nga nabenga ngo complexe po ani bobibi bino tumba moko faki bozala ki depuis tobandaki faki bino soto bando loba sango epanzani ke non Joël Choix aza na zemi e zemi yango eza ya ya mutu na ye oyo baozala na ye jeune homme oyo boye ya bien napesi mpe mbote mutu na nga napesi mbote place aza mais tomoni toyoki ke euh, zemi yango eza nango ya jeune wana te oyo on nous dit que euh, basedaki oyo epai ya euh, moba oh, grand frère ya, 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 ya Myriam euh, ye nde moto aza, aza homme marié ye nde moto aza responsable ya zemi quelque part ozomona mpe te ke jeune moko bazonyokwama mpe achange vie bomokosele bazemi Nga nde naza boye Vincent nayebi te nalongo no lunette mpo na respect ya papa. Parce que biloko ya bongo biloko mosusu na ya nasala ba défense ya moto afingi papa ya Karine afingi papa Derek Lukoki te afingi le général de fin Mokonzi e nga nafandi e mosusu naoswana na Karine ah, eloko boye pwani moto moko afingi papa demain matin naotala mama Charlotte naotala papa Mokonzi papa Mokonzi ana bana combien oyo bakosala mpe ba video mais pour l'amour ya famille oyo tosalaki il faut nasala défense nga bato bakoma kokomatele nga obanga Karine obanga mpo kozali mwasi na mobali tu adores Karine ngai père de qui de quoi et adorer qui te Karine ayokaka te Karine ayokaka te dans sa perte pour rien ayokaka te donc mpo na osala pe ata mokie azwa bavideo mm. azwa video ya ya frère Jeff Folo mm. abandela arebandela kotala yango ebele parce que biso toza baconcerne to frère Jeff alobela mm. mais tokoma quand même so alobi likambo oyoki mwa moke ozwi ata mwa 2 3 okangi mpe mm. ayoka esu mama Charlotte bien omona ke azwa réponse ya makambo oyo bato bateya ye so ayoki voice ya mama Charlotte ayoki frère Jeff Folo ngai ex ya Wadol enregistra enregistra mwa baaudio ebele quoi c'est à dire ke aza moto ya batrape Ex na ye? Oui. Ex ya Wadol? Oui, oui. Aza moto ba abenga nga. Ah. Chaud hein. Ah, nalinga nalinga pecha na Wadol mais eh namonaka ye ndumba bo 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 bo. Par rapport eza na loba mabe. Nakatanela ye mabe. Deux trois fois okoma neti na boule neti ke nalingi po abimisa nabi nayebi makambo na ye te. C'est une copine à moi makambo oloba nayebi yango te. Abomba. Nazalaki surprise ya oyoka Wadol lobi aotindela nga ba voice oyo naswana na mobali na ye na be liboma. Soki nalobaka mabe nde nasambwe. Kote ya Wadol ça fait trop mal moto eh, abimisi masolo ya sida et tout et tout mais pour moi fallait ndeti nga voice nyonso moto tout aza partout dans le monde so oyebi ke wana voice Karine aloba mabe mpo na nga so otyango alache otyela nga ngo te parce que depuis tozalaki otyela nga ngo te pourquoi Nalingi na nga voice te na likolo na boyi na nga voice na boyi boye pas Tracy. Abonnez-vous et n'hésitez pas non plus à liker la vidéo et d'activer la cloche de notification. Voilà, comme ça, c'est parti. La voix du peuple, oh la voix du peuple, oh si tu as bien, oh. Salut chers amis téléspectateurs, nous sommes très heureux de vous retrouver en ce net moment nombreux à travers le monde pour suivre votre émission les news des stars na kati ya chaîne Abino la voix du peuple oyo Abino yoyo comme vous le savez tous nous sommes toujours là pour vous informer et puis euh, nous tous nous le savons que depuis un certain temps euh, vague ya presse en ligne ezui ezui pena ampleur na yango tozolala tozolamuka ekoma quotidien na biso lelo mpe tobetaka batour libanda tomonaka nde nini botunaka mpe biso boni kingandi bo kingandi na kingandi basalaki boye nini donc c'est dit des fois aussi c'est important toyambaka mpe bato yango oyo tobetaka masolo na bango bakoma mpe des fois sujet ya baquotidien na bino ntango tokutanaka Et ozala pe bien toyebaka pe bango davantage. C'est pourquoi aujourd'hui, pour la première fois, nayambeli bino euh, celle qu'on appelle Jaël Chaud. Bonjour. Bonjour Vincent Jilouz, mon vieux. Mm, boni. Ça va? Ça va très bien. Mm. Jaël Chaud, euh, je pense que net lobi eza pour la première fois toyamba yo. Biso tolinga to découvrir Jaël Chaud lelo. Ça fait combien de temps Jaël Chaud akoti na monde ya presse? Euh, je crois na banda yango na fin 2016 mm. Et lelo toza 2019, ouais. Donc ba 2 ans na ndambo. Et c'était comment? Qu'est-ce qui vous a motivé ya kokota monde yango par rapport ya baréalité ya makambo oyo ezala? Mais nini emotivaki yo mpo olobaki: bon, nga mpe nakoma chroniqueuse? We, nazaomonaka baimage ba internet, obika libanda nde internet ezaka elengi. So ozotala yango, nabi a nga mpe fo nakomaka. Kono kozongaka kini. Nakomaka boye lokola danseuse, esa mwa mbilinga, obanga bamakambo mosusu, elo mosusu obangaka. Talaka biso tobotama famille chrétien, donc mwa mosusu eya chemin na nga te quoi. Bon, nakende nga na net po posaka nazala kombo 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 ya mpe na ye. Moto aide nga vraiment makasi ezalaki ye Alendele. Alendele vraiment aida nga na début ti amemi nga na télé. Heureusement kutu ezalaki Alendele mwa mobali, mposo ezalaka mwa mwasi nde na sambwa. Donc amemi nga na télé, télé, internet, na nde mpe Congo Promo, Congo Promo, na nde nayokendanga Patricie. Na ndenge okende Patricie, obeti lisolo mona ebanda, olobi viaki danseuse esimbaki te. Tolingaka toyeba mwa moke, parce que nga mpe nayebi guerre tolobaka Jael azalaki danseuse ya Koffi Olomide, mais ozalaka ya période nini? Obina na baclip, oza na référence mo boye to ozali plus na coulisse? Soki kutu yo bino kozala makasi na balance, nayebi ya na opesa bino mwa quelques cas extrait bokotya mpe na bino ya baclip ya Cindy. Nabeti mpe mwa quelques concerts na bino mpe na Coefficient Lwambo. Nazala kutu malade makasi, nazala vraiment ya kokonda oyo bato oyo bakomona bazalaka na zemi te. Nazala vraiment malade et après siko babilo mosusu omoni kaka so eza chemin na yo te, esimba te. Na nde nayaki okite, mais je te vraiment aimé chez mon boss. Après, la preuve ane ke banda koma chroniqueuse, nazalaka toujours welcome epa na ye. Si faut apesanga conseil, abengaka, nakei, tosololi ti lelo totikala bon terme. Donc otikala bon terme. Mais seul orchestre obina na vino ezalaka ya Koffi Olomide to avant Koffi Olomide ozala na baorchestre mosusu? Seul orchestre oyo nabina pena na ye na nzoki ya mpe répétition eza Quartier Latin. Donc de palais mamo Quartier Latin? De palais. Moto ya liboso alinga amemanga maison, mais ezalaki mamu kolanda mamu na masala nga shilo. Bamoi wana na ye mwa rep deux fois nakoki na nga te. Après ce vieux Ige Kitambala akufa mpe ya son âme, nde ayaka kobenga ngai na masala nga bili ke prese oluka boke tourne publicité ya chaise kuba, nde ya totourne pub na prese esili. Après wana sikoyo nde nayokelanga Quartier Latin. Ok, no latino. Voilà, et lelo Jael Show, elle se retrouve chroniqueuse na presse en ligne. Tout le monde a posé la chaîne, osala chaîne na yo, mona moni mpe je très bien. Merci beaucoup. Bavie ebele tosala Bijael makambo. Nayebi so nga moko kuna. Onde ozolembalemba na yo. Fatigue nango kolemba, omoti ala kitio sexy ngai, fatigue naoyi moto bachemise, moto bapongi, donc cho eza te kolemba. Bacomprendre ngai, bacomprendre. Bacomprendre yo, mais jusque là so yo mo fosala bilan na yo ya mosala oyo okoteli, parce que otikaki mosala moko bando osala, okoti na mosusu, et jusque là mpona yo ozomona bilan na yo ezokende bien. Est ce que lelo tu te regrettes pas ndenge okóma lelo chroniqueuse, ou bien des fois olobaka fallait pas? Bilan, babilo mosusu eza positif, mosusu mpe eza négatif. Et moi mpe je regrette pourquoi nalekaki na monde aki chroniqueuse. Eza babiloko ebele eblessa baparent na ngai, bamakambo mosusu ebima, je suis pas la fille de ma mère et tout, tout ça eyambriaka mpena côté na nga mpe mwa fort. Bandeko na nga mosusu basepelaka te. Taka papa aza nano envie andoyoka babilo ya bongo, esalaki vraiment mpasi. Bato mosusu babanda kofinga ngai bamakambo mosusu, tafingi mpenza sexe ya mama no. Mais je me réservé le jour oyo mpenza naokakana na bi te. Biso tokotaka na monde ya potopoto e mosusu, bino bosala yango avant, bosala yango bien te, bozala nao na pete bacable, nasala yango plus ke bino bolapa nakoti mpe na bozobala bango. Donc d'autre part, côté mosusu ebebiselanga mpe bamambo ebele. Bato mosusu bacomprendanga, mais mosusu mpe bacomprendre oyo te. Donc c'est ça ya monde moko boye ya ata ozalaki impoli te, okoma impoli po niveau eza na envoûtement na sorcellerie, okoka te. Envoûtement na sorcellerie, na banganga kisi. Na banganga, na kindoki, na nyonso internet eya nango. Voilà, Joël Show, na ozala un peu sincère envers yo. Oza cité parmi bafille oyo yo baza babengaka bafille ya babase, c'est-à-dire bafille oyo bazalaka donc ya oleka na internet, abandi koclashe, abandi kofinga, abandi koloba oyo tout ezoyele na mutu, sans oyo biso baka sans parent, sans plaignant, c'est-à-dire oyo tout efo abima ebimi. Personnellement, ndenge bosalaka yango. Ezalaka na mwa bénéfice moko boye par rapport ya, ya, ya bavie na bino? On se dit que bon, so nasali boye, lobi ekobakisela nga mwa 100 francs na banque to ezalaka nini? Qu'est ce que nde bosala yango? Quels sont les avantages oyo bokutanaka nango? Nga vraiment, buzz ezalaka monde na nga te. Te, eza monde na ye. Tala, batelemela yo. Kosala badroit de réponse. Kasi badroit de réponse yango tobengaka babuzz pour obeteli omo ya mama na yo. Baza ndeti bafifi basala babuzz na baroger wana, bato obengango babuzz. Ndeti ovandi boye, omoni ndeti ndeke ti asali video moko obina, mais nga sikoyo, soki atake nga na oya ozongiselo nde réponse ko réponse na nga ekangaka nde esali ke yo osalaki buzz, mais nga na ye nango sikoyo ya solo ke nazongiselo réponse, tomona ekei mabe, ekei mabe. Mais plus tozokola, plus conscience mpe ezoya, makambo ezo ebele. Omonaki, ah, na ntango nasalaki oyo, bon, ntango nakotikalanga mpe nasala makambo na droiture mosusu, parce que motu nyonso oya topusanaka, conscience ezoya. Ata lelo oyoki te, lobi oyoki te, lobi kuna. Faut comprendre ke nakomi koembrasser chemin mosusu, porte mosusu. Donc nasu na te mambo te, nasala mambo eza plus mpo na nga. Omoni, Vincent, eza vie na nga. Nga ba une semaine passée, mwana na nga bimi le premier de la classe. Na classe na moko bazala deux noirs. Ngai, papa na ngai atangisa mwana na nga na privé. Côté mwana na nga ntanga, bato baka na Cape Town bayebi, bavie na nga bakiki de Paris, bakolo Cape Town bayebi. C'est-à-dire ke natali bana mindele baza kuna na kati, bana banigérien, bana banani, ke mwana ya congolaise moko boye oyo asimbaka miko afinga bainsalite na tele abimi le premier. Mais franchement, faut conscience esala que je peux pas continuer na babêtise. Mwana azokola, abimi le premier, akomi jeune garçon, ayebisanga futi nanga telefone moko boye, nakotaka WhatsApp. Dis-moi, faut na dimine carrément. Naomonaka te, nakoli, naobota su mwana mosusu. Ezala ataki avant oyo ezalaki boye, après, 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 mambo eza ebele. Et puis okutana na mobali moko, il est jeune mais il est mature, ape na famille, otala famille na yo po avant aconfirmer yo, faut comprendre maintenant que qui es-tu. Ntango amoni famille na yo, amoni niveau, amoni boye, akocondamner yo directement: pourquoi tu fais ça? Tu peux aussi changer. Eloko nyonso ezala na ebanda et puis na suka. Eloba ye moko, vie ezala bonane te. Bino bokomisa vie on dirait fête. Donc petit à petit, mokie mokie mokie, soki x alonga ye nga te, ya mosu y moko boya olonga nga nde natiki. Voilà, soki x alongaki yo te, y alonga nga. Je pense que ntango oyawa, ntango tobandi émission, natuni yo nga bi me ndenge nini chaîne obi obandi, nazolembalemba na nga tout ça, banini, obete biso masolo ya jeune moko boye oyo azolonga, abandi kolonga yo, abandi kofaire comprendre yo vie. Mais jeune yango, biso nyonso sango epanzanaki. Oza lelo personne publique, makambo na yo bato bakoyeba kaka. Sango epanzani ke non, Jael Show aza na zemi, e zemi yango eza ya mutu na ye oyo baozala na ye, jeune moko boye ya bien. Napesi mpe mbote mutu na nga, napesi mbote place aza. Mais tomoni, toyoki ke zemi yango eza nango ya jeune wana te. Oyo on nous dit que basedaki oyo epai ya moba, oh, grand frère ya Miriam. Ye nde moto aza homme marié, ye nde moto aza responsable ya zemi. Quelque part ozomona mpe te ke jeune moko bazonyokama mpo achange vie moko mokosele bazemi. Nga nde naza boye, Vincent, nayebi te, nalongo no lunette mpona respect trop tard. Eza pour la première fois naleka naloba mpenza na micro na yo, parce que depuis makambo ebandi no naleki te. Omoni, équipe nationale ezalaki lisanga ya famille oyo tosalaki, mais na téléphone, na caméra boye, depuis nayeba équipe nationale, no moto apesaka mobali te, na mpe moto apesaka relation te, aza te. Dieu me voit, amoke tosala lokuta, totambola na mensonge mokolo moko te. So natali bien, oncle wana ayaka na 2017. Na 2017 nazalaki na trop close na bato équipe nationale te. Aya na 2017 e bakenda. Wana bobandi na jeune na mutu no bozani sikoyo te. Et puis nayeba nanu mpe kozala nde tozalaki uni na équipe nationale, ezalaki mpe abongo te 2017. Il paraîtrait nde nalandi émission Yvette Kalombo, abi bakenda ye, Karine na Janvier, kotala oncle fidèle. En fait, na 2017 wana nga azalaki te, nazalaki na masolo na nga, mamu na nga. Et lelo ya 2019, soki oncle yango ayaka na 2017, zemini esala 2 ans, 3 ans ezala te. Et puis oncle yango nayebi ye te, namona ye te. Ntango Yvette alekesi to de réponse, aboti kokosa Jael makambo, moto akenda pa oncle fidèle, c'est moi et Karine et Janvier. C'est méchant ntango bato bainterprétaka makambo na ndenge na bango. Omoni, lelo bato baolobaki eh, Jael aa na zemi. Oui, naye mpe bachroniqueuse mibale, misato na kini to wana bazemi, mais misusu balingi na bango kolakisa na tele te ke aa na zemi. Donc ayebi nao te na kobota ou pas, bazotepatepa. Mais nga oyo nayebi ke toza Oyo tozalaki na équipe nationale, oyo baa na zemi na Kinshasa, oyo tolongola a moko ana zemi, azalaka mpe na biso na équipe nationale. Mais azalaka na bino su te. Aza su na biso te, aza mpe na zemi. E mambo Ivete ebimi etu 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 nde baye koéclaircir nga ke yo kuta ozoloba no pamba, ezaki ngandi ana zemi ebi otala yebi etala boye, etala boye, etala boye. En fait, moto oyo balobeli wana eza yo te? C'est pas moi. Eza moto mosusu. Eza aza moto mpe na mosusu zemi. Mais aza mpe na zemi, nayebi te soki zemi yango ya ya oncle oncle yango, Fidèle, oncle soki ya Fidèle. nani, je sais pas. Mais ere oloba likambo ndeti nga so oloba likambo, fona préciser ke motu mpo tosinoma bato bakombo ke akipekapeka oa na zemi natekaka opa oncle Fidèle. Mais ntango oloba en général, moto yango azalaki copine na nga carrément, moto alobaki. Kipekapeka aza na zemi? Lobaki ekipekapeka oa na zemi ya oncle Fidèle. Eza ye nde booloba, ye nde moto aza na zemi? Oui, parce que bato bauta kobenga nga, c'est pas toi, c'est pas toi, eza kutu boye, eza kutu boye. Nayomona sous deux quatre commentaires ke obilo bobunda na pamba, ezaki pekapeka. Mais pourquoi boke nango En fait, gauche? oyo ebenga bakombo wana, des fois ngai ya mbulu yanga mwa moke. Kipekapeka seki nazoyeba te. Ayebi ye bopesa azali. Ah, donc bato mpe baotala bayebi ye soki aza, mpo nga na oyeba te soki eza nani. Bayebi ye. Nga nango azalaka na équipe nationale, alongwa paro, azalaka na bango, mazalaka su te mpo Jael boya nde oloba Cynthia Kapache. Nayebi te, nayebi ye mpe te. Alobi nde azalaki na zemi, namonaki elobi yango nde aza na bon, nayebi te. Bon, to évolue, to évolue. Ocomprendre, mais ntango osala émission, bolobi ke camarade na nga moko oyebi mondie Jael, nayeki kosala réaction, nasala droit de réponse parce que nalingaka te YouTube. Toza na binemi ebele, toza na basi misusu ba ex mbanda balonga na bango te, bakoma wana mpona ba 10 000 faux compte Facebook. Alors balosolo ba faux compte mpo akomantela koka buzoba na eloko ya comprendre na ye bien te. Alors esengaki nasala droit de réponse. Vincent, ngai à l'époque de Roger, nayebi te soki azala sincère, akanga na mobali azala te. Azala te. Et puis na ndako nde natikala natia code na téléphone te. Moi, si je sors avec Y, naobima na Y ti na suka, et puis na oposte, naosala effort bato bacomprendre que je sors avec toi. Nasala agenda te. Namona place oyo ata Lekechu Wadolo be membre mo équipe nationale ayelanga agenda ezala te. À l'époque de Sainti, Sainti, master Sainti mo ayaka Kinshasa, aomi na Kine, nasepela na Gel Shoe. Bon, Karine abenganga, nakenda chez ye, tomela, esili, akabelaki Karine basinga mwa ba argent et tout. Esprit nanga ebeta te, nabi rien. Nga azongi nanga ndako, azongi ndako, batinga na koti nanga mpe ba esili. Heureusement, Dieu est bon, nasala yango te. Après baaudio ebima, nayoka Senti aloba yango, nabi si sikoyo ke nga Jaye nalalaka na mbetu na garçon wana. Mais lelo nakoka faire face même pas na télé naloba parce que nazalaka monoko mpo nayebi nani naza, tu vois. Tolingaka kobebisa te. Na équipe nationale mobimba, moto apesa moninga mobali azala te. Ngai na équipe nationale, naya na naya na barelation na nga. Quand les gens disent que boza wana mpona kodiembela et tout et tout et tout, nga naya na Kabongo Kasongo, c'est moi. Oya joueur. Oa joueur, ngam naya na ye. Ere na ye na ye, namoni ke naolia, naolia place, olia mingi, fo mema mpe moninga. Oye na esprit ya jo na yo to esprit kaka fan kaka? Ok, alela équipe nationale. Ba nabendi mpe Lekechu, po na Lekechu tozala mwa trop close, po to immeuble moko. Lekechu jenda yango, Jael kotisanga, akoti. Est ce que relation etikali yaka bongo na Lekechu? Etalinga lisusu yo beta matolo na ndenge abeta, eza ndenge moto asala continuité ya relation na ye. Naya na lelo mbele Blaise sur moi, c'est-à-dire nayaka na bato na nga barisibula privé, nabwakaka mutu ya mutu te so opesinga autorisation te. Ya Wili Mushene aza mutu oyo mutu na mutu ayeba ye na ndenge na ye. Mutu te aya na ye Wili ke yaka toke azala te. Nga nayeba ye Wili mpo na Marco mopanzi sango, nakende olela ndenge nanga ve choisi matata aluka nga epai ya Ken Piana. Ozo comprendre nde nakende na tout avait choisi moto ya moto azwa relation na part na ye. Nga à la télé, je me fais, oui, bato bazozoloba na, mais je sais que naza responsable. Avant, c'était que non, il faut champagne atielanga mbongo, leke tu tokezwa mbongo, champagne atie. Mais ere makambo yango ezokende, nasali site, esengi ke avant kuna asala nao site, leke tu nde naofingama boye, nao babêtise so na continue batindelanga mbongo na okoma ondie na bese, ondie bato baosepela su te makambo nanga na famille. Donc il faut nasala tout nando supporter mwana nga, bamona ke mosala yango ozosala, ozofingela, osala nini. So natindi mbongo ya mokie pa promedi, ezala 200 $, Dieu me voit. Et puis nakendaka na Lekechu, mwana toketikanga lobi mpo ye azala makasi na rappeler, obaki otiela mwana mbongo, obaki otiela mwana mbongo. Nayebi nde basupporta mwana. Na mosika eza te ke famille ezangi. Nayebi kosala papa na mama na nga plaisir ya cadeau. Eh, nièce na nga Kelvin Lukoki, mwana biso ya mwasi, asilisi ba, ba classe ne ya ba manzaka tout ça. Anti jeune asilisi classe eh, olingi nasala yo nini? Salon. Leke tu ayebi montant natindela ye. Kaka nde bato bafinga, balingi soki tondoloba ba verite, moto aviva derrière moninga aza te. Mutu na mutu azuaka oyo asengeli. Nasaleli ye place na ye donc na ndenge ya Cape Town azalaka place moko boye po bana basi bakolaka mambo ebele. Naboya pe bato ya mitu pasi. Nasombaka biloko pe natie na agence bato balia. Soki nazwaka temps ya kozwa tozwi 100 dollars yo boule ke osomba no basket nga na boule ke j'ai un enfant. Je dois faire quelque chose. Naza nawuta déjà Afrique du Sud, nayebi ke na Afrique du Sud bateka biloko ya Congo cher. Bon, nakosomba mpe bamafuta mbila na nga, bamafuta opoko na otia batieli nga shop na nga chez biso, bato baya kosomba ba Congolais. Ekotela nga moke. Ntango yo boule futilité, nga na obule aigle mosika. Ntango yo boule fona lata kolie na sa, nga nazo boule ke mbongo ekobotela nga lobi eloko moko boye promédie azokola. Boso nakufi brusque. Voilà, mais Jael Show, aujourd'hui, quelque part, ozo kokomi mpe koregretter des fois bafaçon mpe bokendela na ndenge ya internet yango, na ndenge babiloko bando kosalasala wana. Bien sûr que oui, moto aregreta te, ozali bende. C'est-à-dire nzela wana bokende nango, ozo reconnaître? Nyonso echangeaka, moto achange ata aza libanga, tout echangeaka. Biloko mosusu na oregrete et puis biloko mosusu na ocomprendre ke mokili monde na, na merci te. Ngai na équipe nationale nazala maréchal parce que nabunda baguerre oyo motu moko te oti kosala yango. Na équipe nationale mobima, moto asala, moto afaire face na problème 2 semaines aza te ke banda bande kotenir guerre mo 2 semaines, lelo lobi lobi maloba esila yo. Nga sikoyo maloba esilanga te. Nabunda baguerre ya bato tout baa na équipe nationale oyo nga babundelanga bongo te. C'est-à-dire ke toye match, bana posa meilleur buteur akota mpo atya babi, c'est Jael. Un moment basentie bima, bato tu basala baémission, baleketu, bawadol, banani. Mais le jour oyo nafanda na kiti ya leketu na biso, ceinture lobi su, tobimisa baaudio aya na yo, tokobeta vi na bino, tokoetale match esila, bato tu: "Ah, maréchal alobi, maréchal." C'est-à-dire ke baza comprendre ke meilleur buteur mo boye soki aye défense mabe eza. Nga fille tout ya internet, je dis bien toute le fille, moto moko asalanga guerre alonga. So ye omeki nga, tala kaka nasala baguerre na bakene, bamanike, banani, bato tu nasala bango ke okotenir 2 semaines te, okatana. Nga sikoyo na okatana te. Parce que biloko ya bongo, biloko mosusu na ya nasala badéfense ya moto afingi papa ya Karine, afingi papa Derek Lukoki te, afingi le général de fin mokonzi e nga nafandi e mosusu naoswana na Karine. Ah, eloko boye poani motu moko boye afingi papa. Demain matin naotala mama Charlotte, naotala papa mokonzi. Papa mokonzi ana bana combien oyo bakosala mpe bavideo? Mais pour l'amour ya famille oyo tosalaki, il faut nasala défense. Est ce que nalobaki oma utiliser? Non. Nde nasala défense aya afi, nde nasala défense ndenge bandeko mosusu mpe bazoselanga défense. Pourquoi les gens disent que boyaka mpo bofulana? Si j'étais pas Jael, nakokozala na équipe nationale te. Équipe nationale eza loboko, efaki 5 doigts oyo esangana mposa liboko ya monene mpo lisapi moko ekosoko elongi te. Mais quand on dit que bino nyonso bofulami, donc boprofite na moto ya motu moko lelo, c'est ce que les gens en train de dire ke bino tout lelo so boyaki kokangama parce que bato bazalaki ebele na internet, mais bino tout so boyaki kose coller contre Karine, c'est parce que boreconnaîtraki ke aza tellement likolo koleka bino, ofaye bodembela moto na ye. Boyamba Neneya, botuni question. Nga moto aluka nga mpona kota équipe nationale, c'est Neneya. Elle était envoyée par Karine. Bavava na GB. Neneya asala ba 6 7 tours chez moi na GB mpona osala tout oboma moto. Après héritier ayo tia p tokoti na debe etaki kebakeba parce que yo oti na makambo nga aleka tu mpo afinganga te. Parce que yo oyebaka kombo ipare te, kombo ya mabole wana moto opesa yango. Oboleka tu abenganga bo kombo ouse ota pa leka tu te, pa leka tu. Est ce que il faut nakanga ya leka tu kando be nalakisi barelation na nga te mpo leka tu afinganga sur le passé? Est ce que il faut leka tu apimela nga kolakisa nga chichi chibola mpo afinganga à l'époque tozala baguerre? Non. C'est à dire que ngai nalobana na ex boss aleke tu nde na ye. Noli Tabu. Nalobisa Noli te, nataka Noli mpo na Leketu. Comment est ce que Leketu alongwe, omotinda bato bafinga Leketu, badénigre Cynthia Wadol? Eza problème na ngai te, eza ya Leketu. Natali famille wana, Noli tosola su te. Josepha Chako alanga akangisa Leketu, akoma na premier basoda bantoura parcelle na biso. J'étais à la maison, Leketu abenga ta mama Josepha. Naya na taxi, nazalaki mpe biso na Lemba, naye na taxi, nabenga Josepha. Ah, affaire nini yo amaster nanga te, naleta te. Je Leketu afinga na bi eh, Leketu alobaka te, aleki no aosenga pardon, toboma moto. Basolola ti lelo lelo eleka eleka. Pourquoi nasalaki yango epa xy te, nasalaki yango epa Leketchou? Natala te ke Leketchou afinga nga. Parce que eloko mona ngai natuna yo mpe, c'est comme si mpo ozalaka makasi na renseignement. Nauti omona eloko moko bapostaki na la mama awa, bakomi batie Frank Stemay accusé Ken Piana, batie yo moto sauve Ken Piana. Pe mo be Ken Piana babetaka lisolo mo bo na ngai nakende place mo bangai basala nga mabe. Jael Show kaka moto abengaka nga. Ozwaka bainformation ngo, ozalaka bato ya babureau de to ndenge nini? Comment tu fais mpo oyebaka mpo osovaka bato ndenge osovaka bato? Ken Piana ayebi eloko oyo tosolaki. Ken Piana ayebi te so la mama asangisi bilongi, mais Atiaki yo Frank Stemay. Te, wana kutu ya makati ezala nango kutu te. Oyo soki nani te, wana mpena eya mutu moko ke badamaka mpe na Ken na makambo yango tuna nde eleka na nde Ken abimi déjà. Oya na yebisi koya te, match ya mabe eza baseri moko. Ken azalaka kofinga leader moko boye, do batrikelaka ye mpenza faux. Nakoma ti beach na bi, ah, nga na okatisa na nga te, naoka bien te. Nabengi ye siko mopanzi ke koya te, na expliquer eta eza boye boye boye, nyonso naloba ezala vrai nde epesaka ye liboma. C'est-à-dire ke mpo monake tosala barancune moko na motema te, mais ngai nakoki oloba te ke nao regretter parce que les gens disent que toyaki odiembela te. Si j'étais pas Jael Show, mais nakota na équipe nationale te. Voilà, ce que Jael Show, ton côté équipe nationale, parlons un peu de cette histoire maintenant. Il y a un problème aux autres tournées parce que ils a et comme ils a six jeux tourné na niveau internet et ndenge na joué, en tout cas faut na tourner kaka na za na choix. Où en sommes-nous avec équipe nationale? Première question na za mokuse, réponse on peut na mokuse. Équipe nationale eza ko exister to eza ko exister sous te? Équipe nationale ekufa. Équipe nationale ekufa, ezaka sous te. Totikala bato oyo oza famille, oza famille oyo tosola tosola. Et Jael Show et na équipe nationale, Jael Show aza bonne relation na banani na banani? Parce que tout le monde, nga so moto apombe na ngai ye, mais bato tout na apomba motu te. Oza na dans na mitso yo. Tu parles bien avec les Ketchou? Tout le monde. Tu parles bien avec Wadol? Trop bien. Tu parles bien avec Afi Laura? Mm -hmm. Tu parles bien avec Karine Mokonzi? Karine, tosali mwa bajour tosola te. Bosali bajour bosola te, mpo ani? Vie ya bato, tu sais, nga fan okodirige nga te, nga nde na odirige yo. Omoni aire bafani baakiza Papouche moyibi ya bijou, fan accusé leader moyibi ya bijou, atala même pas befort awata, mais aire Karine a posté wata, le fan ont venu pour demander pardon na bacommentaire misu mpe batie tetitege. Est ce que bozo aider mutu to bodétruire vie ya mutu? Fan ofonde lisolo okomisi yango hey, moyibi ya bijou, bolobi ntina bapage, mais ere ye moko la personne aleki la tele oyebi ke na reconnaître likambo wana te. Omoi teke fan ozotepatepa, fan ayaka kaka eh, Karine alesa bino. Est ce que biso toobligeaki Karine alesa biso? Est ce que loboko ya gauche so epesi fa ya droite eyeba? Ngai mamosu nasala ngai bambongo nakabela Lekechu, nakoloba ngo na TV te. Ngai nafanda na Kini, Afi Lora aa na Poto, chaîne na bango ezongi. Gel Show faut tia mega bana bakota bemiso. Est ce que obaki Afi aza koutilize nga po Afi aleki na nga mosika? Natalaki Gel Show na nga te, nalati robe na nga, nalati lipapa, nabimi na kwa, natie crédit, bosa ndeni bakota ndeni utilize nga te, atindi nga. C'est la famille. Quand tobanda olia na ndako ya Lekechu ou soit nde titane mabe deyaka avandi na mbeto na nga, fo nasala attention ke e nde tani avandi be, fo nafilmake déjà mpo lobi akofinga nga sans arrière pensée. Soki nga napesa Kari, napesa nga 100, seki nga mpe napesa 10. Siko biso toza bato tolobaka na biso te. Nga nafandaka mpiaka na nga, moto ayeba oleka tu mpo to immeuble mo nakokita boye, namoni baframa wana tianga na mona somba crédit comme leka tu amatache mo apesanga boye, nasala boye de fois na mpiaka na boko oloba ti ye mo comprendre motu na nga aa nango te. Mais osutuka be o fille moko abimi joli kabelo sere na nga bobebebe sala voye sati ya biso mbo omona Tigo Cash 50 mo boye 50 mpe ye leka tu yozwa ah piaka 2000 fois nabengaki kaka mpona comprendre kwa mpiaka lobaka boseki aosala yango mpona nini. Amour ya une sœur, parce que toyebani bamambo ebele. Bato, les gens baocommenter, baoloba ba n'importe quoi. Soki ngai nazwaki audace, moi chez Karine, ere nabimi chez Roger, naboya kovanda epa mutu moko ya média. Vincent, naboyaka, nayebaki one day baotangelanga yango. Ntango nafanda te, bakontele nga ke tu manges chez Karine, manger à manger. Bon, heureusement mama na nga alia na ndako ya mutu moko te. Trop bien. Ngai na ndoya pa Karine, jour oyo nga na reconnaître na finaka ngai babouton, ezala même pas jour ya voyage oyo tolala pa Karine aleke tu. Non, ndeko na nga azalaka toujours na problème ya bouton. Asombi na pince wana ya ba chinois mpo babimiselaki ba graisse. Ngai nafinaka wadol afi sans arrière penser que monde na biso ya monde ya bêtise te. So nakoka graisse na elongi te, même fivette anga tourner émission na moni graisse na bibozi, nakoka graisse te. Babenga nga afina fina, tika elongi na nga da na tie poudre. So na yo tala Karine, abengaki, elle est malade. Je suis venu, tolie, tomeli, alali na chambre. Ozoka ndenge nini? Nazoka bien te, nazotumbola kutu. Bandi zemi, elongi tu babuto ekangi ye. Na biso osa émission ndeni lobi na buto te, mikolo na pema na biso, faut tia poudre clandestin ekangaka buto. Mais avant otia poudre, po ye alinga oyoka lisolo, eloko te esala ekangaka. Janvier esombelanga, faut obimisa tout nofine babuto, nofine babuto. Akangi na ye photo normal. Avant akanga photo, faut tuna vi nanga chose. Bakangaka photo, tobaka na page. Akangi photo siko so atie photo wana ke ofine buto oabona Karine. C'est que jour Karine ayaka ozwanga la police, c'est que Karine mpe azalaki bonne nanga, parce que azwa taxi express aye ozwanga na babengango nini, na parquet ya Kalamu. Ere mpe okosa eloko mosusu. Pourquoi toujours le fan de Karine balinga kotangela bato makambo oyo? Biso mpe tona bato bakotangela bango mpe makambo. Maintenant, bafan na ye wana, nga na ngai nazonga no na ngai nazonga no mwa moke nsima. Jael, lelo on ne comprend pas équipe nationale oyo toyebi en tout cas ezalaki otimbi oyo bato nyonso balamuki. Lelo on voit tout le monde commence à s'attaquer à Karine Mokonzi. Là, on a vu tout le monde. Quand je parle de tout le monde, hier j'ai écouté Cynthia Wadol oyo aza ko se plaindre ne batonga ye mpe ya Karine kaza na sida. Et on voit, nous-mêmes on a écouté comment il a incité Juvenal imbécile. Lelo tomoni bacouple Tracy Mbelenga na Glody Diasuka. Tomoni Glody, c'est vraiment, c'est pour une première fois namona Glody asilika marque wana. Et bon, on se pose la question, eza mbwa sumbwa ou comment? Maintenant on se pose la question, qu'est-ce qui se passe? Bino nyonso en ce moment bopesi Karine Mokonzi mokongo, c'est quoi en fait? Eh ben, première question na ngai yango wana: qu'est-ce qui se passe que à un moment donc mama moko esalami du coup kobima ndenge pa mare na biso Miriam, mama moko bino tout ba oyo wana nani oyo mosusu wana bazalaka ne pale mokonzi nani Janvier oyo bazalaki ne ndako moko, je le vois lui tourner le dos. Donc ça dit mutu tout amolakisa biso sikoyo vraie face ya Karine Mokonzi. Pourquoi d'abord bino nyonso bozelaki moment oyo bozosala yango par rapport ya cause moko boye? Et puis par rapport ya nyonso wana, Jael, so il faut osolola na ndeko na mwasi Karine na makambo nyonso oyo ndenge ekomi kobima, okoyebisa ye nini? Obaye na korépondre biso pourquoi en ce moment bino nyonso bokomi tourner contre ye? Et puis en deuxième lieu, nini okoyebisa ye na makambo nyonso ezokomile na minute oyo? Bato mosusu ba, premièrement nano obanda mpo na ye Miriam. Bato mosusu bakozwa ye Miriam afuti bato mbongo te. Nga nanu un na na famille ya nzala te. Je suis la petite sœur de Champagne Overdose de Véronique Bosange, mwasi ya mondele, asomba mapango ntina Basuède, abala Ah, mindele. Motu na ngai nayeba ekala. Ya Véro. Eh, Champagne. Champagne. Eh. C'est-à-dire que famille emonaka mwa cweke. Eh. Mais eza kaka badélire na biso, tolinga su kolatisa famille te, parce que depuis banga balatisa Champagne buzoba, nasala tuna kimisa ya na nga na milia bêtise. Donc si fa sunga sunga ata na nsima mokongo, mais azala su badédicace te na bato n'importe qui, parce que valeur ya motu na dignité basombaka te. Nakolelela ye Miriam te, nakolela motu te. Mais eza ke Janvier abanda makambo na ye kala. Nayeba jour moko Janvier kangi na bengana ngai na ndako, aya oluka ngai na ma campagne, asota bato tu, aya oluka show po ayebi ke ngai asola na Karine direct. Nde tozalaki wana biso tu, bato tu bahypocrite bazobanga osola na Karine eloko moko face à face, rien. Cynthia Wadol, fille ya caractère. Moni Cynthia Wadol, okima. Moni Cynthia. Ah. Caractère sabi oloba te, oloba te. Mais ndenge tozalaki ya moto afaire face ke Karine yo boye te, bamisu bazozela temps comme molai mpo bando oloba. Mais nga sikoyo, depuis nayeba Karine, nazala la seule fille oyo nalobaka ne fara fara ke eloko bosali na sepe nango te. Donc on dirait quelque part adomine, ando domine. Pena azalaki te d'ailleurs so motu oyo te, oyo te, mais motu déjà so obanga koloba na eseke bozo reconnaître pouvoir mo aza na likolo na bino. Parce que eza complexe, nga nabenga ngo complexe. Mpo ani bobimi bino tumba moko faki bozalaki depuis tobandaki faki bino so tobanda oloba, parce que boza oloba neti Jael Show olobela Karine, nga bazotraite nga d'hypocrite. Jael faut keba na Jael atelemelako. Tout le monde était bien, lelo tout le monde akomi moko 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 komibimisa. C'est à dire ke wana likambo loba mbala moko se sentir libéré. Nga Janvier ere aya kopesa nga rapport ya Karine, nabengi Karine, fo zongisa Janvier na ndako, tika biloko Jael te, mambo asali te, ezongisa ye Janvier, kende Karine okoti awa. Parce que à l'époque déjà Janvier comprenait que mpona tout à Karine faut chaud, il faut chaud. Mais pour parler avec Karine, il Faut ozala mutu moko, faut ozala na esprit mpe lokaba biso ke mama te. Nga Karine na poto tokami ennemi combien de fois, mais je suis la seule oyo nazwa code ne moto ya liboso atala ku te ke tokangami ennemi. Ennemi ya miyama ye alobisi bino esimi mpe te. Ennemi 3 jours, 4 jours, une semaine, ndeni litutu bien ye mpe kuna litutu, mais omonaka tididi tididi code ye. Sikoyo bino tu bozalaki koadorer ye, code mponi ya gel ka ye avant. Ayebi ke so naosala mabe, moto azongisa nga na rayon eza gel. Akokanisa nga ennemi une semaine, 2 semaines, acomprendre ke azongisa nga na ta nani intérêt odétruire vie na ye te. Nani yango ayebi teke na internet nde toza be biso tu, il faut numéro 1 azala, 2 azala, 3 azala, 4 azala, il faut nazala jalouse. Nakati maloba te. Jael Show, quand tu dis que bato ebele baza bahypocrite, bato ebele baza banoko koloba te, parlons ngoloba que parce que en ce moment on nous présente une Karine mauvaise, mwana mabe, eh, c'est-à-dire la plus mauvaise ya bana mabe. Bamosusu namoni même, eh, mwasi atresaka mobenga même ke misala bakindoki ya basatan ekomi kobima. Donc c'est comme si mpona yo Karine aza ni faute te. Bato, c'est-à-dire na ngai tuna sikoyo, mpona yo bato tu baoloba wana baza na bango na faute, baza na bango mabe, bazoloba bavérité te? Donc baza na raison. Baza na raison. Baza na raison, mais soki banda oloba bango avant, moni eloko so bozalaki da koloba bango avant, elingi échanger mutu mambo ebele. Mais quand vous adorez la personne, acomprend ke bino tu boza pour ye, achanger te. Ok, soki tozalaki même idée avant, ke songa nalobi te boye te, boye te, e mosusu kangi nanga koma bapoint komi te, mutu to andoko accuse. C'est à dire que moi père wana yango moni ke soki oza yo, mizala yo ntango tobeke Karine aza number one. Oh, fo nazala ndoki mpo alekaka te. Fana bake omoni nga Jael Show na numéro 1, mutu na ngai na problème, nga na ye nakuti mutu ndeni nakomi tia numéro 1. Jamais. Aza number one, oui, mais baprotège ya numéro 1. Okoma la première de la classe la première semestre, mais na deuxième semestre obimi dernière. C'est-à-dire que ezo oza mayele, oza la première, garde ki la première na oti na suka. Ngai pour moi, otianga dixième, otianga avec place na nga na place wana, fo ozala ndoki mpo olongola nga. Et puis bakobandela su mokili te mpo nazala te. Nasi na exista, nasi nakanga place ya Jael Show, nasi nazala meilleur, nasi nazala na équipe nationale. Donc bakobandela mokili te mpo nga nazala susu zozo te. Nasi na telema Jael Show, ocomprendre? Nga nalinga hypocrisie te, nga nalinga mpena ya droiture. Omoni, soki tozalaka même idée, mais ya mosusu baplace mosusu mpe tokomi te. Mais quand bozalaki koadorer la personne, alors bosupporte bepine ebele. Parce que quand je parlais so likambo eza Karine, eloko na sepe nango te, je passe à la télé, Jael complexé, Jael oza jalouse Karine, il faut keba na Jael. Lelo tout le monde na bato bazalaka oyebisa ke keba na Jael, bango mpe bakoma oloba te. Boloba te, oloba te, tokende na rythme bongo. Mais dans la vie, il y a une chose, faut bato babosanaka te que même le président de la République baka na baconseiller. Pourquoi? Parce que ayebi ke nakomi na mbongo, nakomi so ndeni, fo nazala na moto ayebisanga keba place oyo nadinda te, keba nasala boye mabe te. Soki moto oza yo yo yo, so moni papa chéri azwaka kombo le Melchisedek, lelo azonga moto pamba. Il avait vite compris que moto apesi nga kombo alinga tianga na erreur, nga kokoma nzambe te. Dieu, Dieu, nga naza mutu, c'est-à-dire nazala nanga moto pamba. Moto akodiscute ke jiba na mbongo ebele bongo eza mutu pamba. Lelo motu tokoma ke eh, papa chéri kutu moto bamillion, mais moto pamba. C'est-à-dire amikitisa na place moko ke ole ye amitya, bato batie ye. Sikoyo ozala wana, nga Jael naa na intérêt te. Omoni baguerre nyonso eleka, guerre oyo bato baozela eza ya Jael Show passe à la télé. Nayebi ke matiti ezobunda. Soki nga natelemi, natie micro na banzi, oloba Karine natie micro, ekomi sikoyo etumba banzoko. Omonake baguerre tout bato baosala ya baguerre ya mikeleke te, fumi. Siko na conscience na nga, na kibomoto na nga, na vie naosala mamu naosala epermettre nga su te nasala babêtise, basotise. Pour Karine, elle doit beaucoup changer na babiloko ebele. Tu peux pas passer à la télé olobaki bato tu wana moto ana niveau na nga aza te. Ah, il y a des images oyo mpo okumisa baninga, il y a des images oyo mpe Wadol azalaki master na yo, afili oral ata guitare mwana nani nani nani. Ntango mwana wana ezali daa kodimine mpe bino kolakisa bino. Songa nazala mwana te. Moni ngai siko nabengaka mwana mwana, siko bana yango bayaka so problème eza na Karine Show Show te. Nga okobenganga mwana te, obenga mwana ndeni, obenga mwana ndeni? Soko odose nga leke ti aza leki na nga na âge, aza leki na nga na expérience ya vie, aza vraiment na baexpérience mosusu te oyo nga si namoni nanu te. Aza na âge ya sentiment, donc so eza normal nabenge mwana position mpo nayebi ke ala bilo mosusu. Omoni loyenge nga mona oti oyebisi même ke so ozwi mbongo ya site, batika elembo. Parce que eya na place moko baoteka, bakonzi mpe basombi, mais soki motu moko atongi, ezwi valeur na avenir. Eza place oyo nga mpe nasombi, nayebisi, eza tellement moins cher. Mwa mbongo ndambo nazwaki na YouTube na mwa mbongo ndambo nazalaki nango, na préféré natika elembo na vie. Aokamwa kutu jour bosalaki yango, juli na bilobi boyeboye, tozela avocat ya mpo basala bapapier. Nayebisi, so ozwi mbongo, welisa mpo jour mutu moko otonga kotana échange prix, omona ke oconduire ndeko na mayele ke somba awa. Place mabe na kini ezalaka te. Mutu na vie okozalaka te ke ngai nalingaka na camarade oyo adoranga te, tofanda te. Moni Fivete, tozala baguerre d'esprit, c'est une vraie amie. Tobebani, tobongisi. Pourquoi? Parce que nakodinda so aselinga songisongi place moko boye, ya na oyoka ngo fete na bobo mpo oyokaka te. Yango nayebisa eleke to ayebisa yo boye boye, nakosilika, mais emo nakofanda, ah, ezaki mpe wana bien na nga moko mpe, mais fa oyebisa nga moko kokoleka pa motu te. Camarade aza ami, akozala mpe même pas adversaire na yo, parce que soki okomi ka na bato baza koadorer, okomi Dieu. Maintenant là, on retrouve maintenant que c'est tout le monde oyo baza contre ye, mais tosola mpe makambo mpe bango mpe bazoloba baza maboma te. Eza mpe lokwa moto moko boye aza ndeko na bino, bobomi ye tellement trop, bomoni ke mama tosala eza bien te. Bon, trop c'est trop. Mais sikoyo soki mpona ye moko sikoyo, la personne Karine na nyonso tozoleka, comme yo moto osololaka na ye, yo motu des fois obanda kotelemela ye, bakeke bamosusu banda koloba te, nini okoyebisa? Parce que aza mosika na mito. Te, nga bato bakoma komatele nga: obanga Karine, obanga mpo bozali mwasi na mobali, tu adores Karine. Ngai, père de qui, de quoi et adorer qui? Père de quoi? Mpo naswana Karine mpo code moko euta pa Karine eyelanga te. Ah, na famille na ye mpo oluka mbongo. Père de qui? Et puis ici, faut nasala guerre, il faut nayebisa x y na osala guerre. Mais sikoyo oyebisa nini? Oyebisa Karine nini? Te, Karine ayokaka te, Karine ayokaka te. Dans sa perte pour rien, ayokaka te. Donc mpo na osala pe ata mokie, azwa bavideo, azwa video ya frère Jeff Fongi, abandela, arebandela kotala yango ebele, parce que biso toza baconcerné te. Frère Jeff alobelaka, mais tokoma quand même so alobi likambo, oyoki mwa moke, ozwi ata mwa 2 3, okangi mpe. Ayoka esu mama Charlotte bien, omona ke azwa réponse ya makambo oluka bato bateya ye. So ayoki voice ya mama Charlotte, ayoki frère Jeff Fongi, aoluka azwa droitier eloko oyo bato baolinga asala. Mais biso neti nga personnellement, ata apesi conseil, oyo wana obwaka nde mai na ebale. Mais sikoyo bino mbale na minute oyo, c'est comme s'il faut boyokana kaka, parce que yo kote oyo babi attaché de presse na la team Wata, ye mpe déjà asali mpe comeback na la team Wata. On faut kaka bocoopérer, parce que bozotravaille bino mbale mpona musicien moko, Héritier Watanabe. La team Wata eza entreprise ya monene, eza ndako oyo biso so toyaka epa grand frère moko, Héritier Watanabe. So Karine aza comeback na la team Wata, nayebi na nga te, etali ngai te. Makambo na bango na la pulga nde bazwa na nga, nazala te nde place bakomeli nga, nayebi makambo na bango te. Ce que moi je fais, ezaka ke naye na coup de pouce na nga, kopusa kaka orchestre eke molai. Donc naya na TV, nalobi makambo ya la pulga comme grand frère, comme je disais avant, nazaleka batele, toza kokende, eza kaka ndeti lelo elo moko te échange nga et tout, non, non, non. Mais en soi, personnellement, par rapport nde mpo nde tozomona déjà Wado déjà koloba bongo, déjà toyebi ke ye na Karine déjà, Karine déjà relation abomaka nango ngai facilement. Ex ya Wadol enregistra mwa baaudio ebele quoi, c'est à dire ke aza moto ya batrape. Ex na ye? Oui. Ex ya Wadol? Oui, aza moto ya batrape, abenga nga. Ah. Sho ah, nalinga mpe tya na Wadol, mais namonaki ndumba boyeboyeboye par rapport olza naloba mabe, nakatanela ye mabe deux trois fois. Okoma neti na bulu, neti ke nalingi mpo abimisa nabi, nayebi makambo na ye te, c'est une copine na moi, makambo oloba nayebi yango te, abomba. Nazalaki surprise ya oyoka Wadol lobi aotindelanga bavoice oyo naswana na mobali na ye, nabeli boma. Soki nalobaka mabe nde nasambwe côté ya Wadol, ça fait trop mal. Moto abimisi masolo ya sida et tout et tout, mais pour moi fallait pas audio wana eleka na télé, parce que d'autre part esali mpe ndeko na nga, esali ye, parce que audio moto na moto ajuge yango na ndenge oyo ye ayokeli. Wadol aza maladi te, parce que jour asuka asala examen po akende Turquie, moi j'étais là, Leketu était là, tozalaki mwa 4 5 personnes na des copines ne mo boye. Wadol n'est pas malade. Soki akorebandela kosala test, akosala plaisir na bato tu baota biso te, comme lokola bato te baokomande biso. Nayebisaki garde silence e mpo na kotia bavoice wana. Nayebisa Patricie, so tosala bémission, tosala bémission, mais bavoice te. Wana ngai mpo s'adresse mpe na bango, mpo bango mpe Patricie aza papa na biso. Na pokwa ezoyinda lelo. A papa ya biso, mais ndeti voice mo Wadol. Ya makambo ya sida, ndeti voice moko boye ya Carine, ndeti nga voice nyonso mutu tout aza partout dans le monde, so oyebi ke wana voice Carine aloba mabe mpo na nga, so otya ngo alache, kotyela nga ngo te, parce que depuis tozalaki otyela nga ngo te. Pourquoi nalingi na nga voice te? Na likolo naboyi na nga voice, naboyi boye. Pa Tracy, soki lelo papa Matondo bien Carine akomanke pa Tracy, nga pour moi esanga mpasi. Tracy aza lokwa moto asuka oyo torespectaka, parce que c'est un papa pour nous. Soki omoni papa akomi oswana na mwana, ekomi trop matata. Donc naomona ata place na okotela te, na okalme nani, na otika nani, omoi te. Banda makambo oyo bandi, naokoloba te, naotaka na miske moto okokotya moto, c'est moi. Mais nafai nde naota, naomona place obanda te. So nobila Tracy, bato okoteli Karine, so mina Karine okoteli Tracy. Donc je fais que regarder, observer, nana ni oni aya oloba. Mais pour Wadol, esalenga mpasi. Soki ntonso wana elobi, nayebisaki comme conscience no eza tranquille, kosala ni émission na téléphone ni vidéo, garder silence, c'est tout. Omonake. Ye mo moto atindelaki Tracy baaudio wana mpo batya na émission. Te, Wadol azo reconnaître ke atindelaka yango Pamela na Juvenal, atindela ye Patrici te. Même nga atindelanga, ye moko azali surprise. Ovanda mona audio ebimi, elekelaki ye. Mais to mpo na base tobebisa bacrédibilité babiso mosusu nanu mpena tobali mpe te. Bawadol, bino boza poto, bozolia mbala, bozolamuka paysage kitoko, botika no kwambuye biso. Soki vraiment bona posa guerre, bosala no bino bata poto kuna, botika mpena baninga no bakomi poto te, bamambo ebele osala, botika no biso tozala calme. Ndeti nga mpena personnellement naa na temps susi ya basotise te. Ce que je fais esengaki navanda calme, et puis makambo na osala petit à petit, les gens vont comprendre que je faisais ça. Nasalaki mabe na passé na nga, oui, naza koassume makambo na nga. Ya lokola so ya monoko na nga nabwaka ya likolo, ezongeli kaka nga moko. Na minute na réfléchir makambo ebele, pourquoi, pourquoi mes efforts nyonso ekomi bato baondima ngo te, etu etroublaka mpe. Mais mpo nazala calme, nazwi temps, nasoli mpe na bandeko, non, garde silence. Lelo lelo presse en ligne ezocontinue toujours, eza na bana ebele bazobima lelo ya bana basi oyo bazoluka peut-être bakopie mpe nzela ya bino, ne peut-être boyaki na babiloko wana, babese banini. Lelo s'il faut opesa bango conseil, oyebisa bango, komotive bango to koyebisa bango nzela nini bakotambola na internet? Ndeti bamorine nde baoya na bango bongo, basala bango groupe te, basala groupe te, po groupe epakolaka bato buzoba. Basala groupe te, sa mosala na oyo ndenge osala etu. Ndeti nga mpena, bato baocomprendre, okoloba te, ogarde, ondima te ke la shoshoshosho wana kozala boye ya la tête. Nangi na faire comprendre bato kaka ke là-bas j'étais avec groupe ya bafifi, basalanga batrahison, bamito kokangama, nayoki susu mitu mpasi, vaut mieux na garder silence. Et ne croyez pas que aujourd'hui so naza équipe nationale te, na osala retour au bercail quelque part, non. Elo bato bazozela bamona so na bao wana ezalaka na bango kala. Mes condoléances na famille ya Fifi, mais nga nakotya makolo na nga te na matanga bafifi. Impossible, ti Jésus oya, impossible. Azala, azala fille oyo azala master na nga, mais makambo akosela nga, nandima teke Fifi akokoswa na ngai lisusu mpo tosala buzz, abetela nga so masolo ya bato, nandima te. C'est-à-dire ke okoseli motu likambo, osali ye su mabe, obakisi na moment wana j'étais perdu wana, bilamba okolata te, omona bapremier ya chaque jour oyo na télé, bayebi te, baomonaka bosali télé réalité pa Karine, balinga tu baongenga yo, ongenga te, makambo eleki, omonaka neti kamo bakosenga, nayebi na ngango te, neti ko. Mais ye azalaki auteur base. Soki otali lelo le Kardashian ebunda na équipe nationale, auteur base c'est Fifi. Tant tokendaka réunion pa Josepha Chako, toyaka mpona obunda. Donc quelque part c'est comme si Glo Olanga aza na raison. Oui, toyaka pa Josepha, toyaka mpo tosola, tosala stratégie. Bino Kardashian, biso équipe nationale, toando osala ndeni, bino so bobeti biso, toando obeta bo. Mais Fifi azwa temps on filme baninga, et puis akota Josepha bula bamasa tu te, biso tokokana bango te, fo babetama. Tala niveau, et puis amanipula groupe na bango mobimba, ainventa bamasolo esalaki yo koswana na oyo te yoko. Mais le juge jour na sola na Josepha, o Josepha master na ngai, Josepha akenda pena agence tetetetete naa na mboka. Namona ye su te, azala na aza te. Je so code eli otina code okwa mwa mkia alia oseki master na nga. Et puis mamutu asala na ye, nayoka yango te na vie na nga. Tokenda ba Brazzaville, tovoyage na bavie ya balubumbashi ya bapremière classe, nayoka na nga yango te. Parce que herbe ekiri ekomaki kende ezonga, na yebisi te yaya, yo ozala na bango, nga nazala nga koto oka yo na Karine esimba te. Te jeune abi te, yo ozalaka kuna, azala kote, eza problème te, mais yo otikali master na nga. E tozokeli baplace, tozokutana, eyebi ni Kardashian ni équipe nationale, biso mbale nayoka lisolo te. Maturité nayoka te, c'est-à-dire que bato lokola bafifi, ata kufeli mpo na mawa ya matanga, notre grande sœur ezokona kufeli champagne, aza choqué, mais mpo na kosala couverture ya kokosa bato te, je viens pas, parce que na moment nga azalaki na cachot, toi tu étais là mpo na osala nga émission nakele mpe na bobakisela nga plainte et puis okosela nga solo makambo, ata naza liboma noya te. Voilà, ça c'est Jaël Show, là, vous êtes tellement vrai, vous êtes tellement sincère, mais comme on le dit, au bord ça la hypocrisie. Mais Jaël Show, départ na orchestre Héritier Watanabe, je pense qu'ils ont pris sujet oyo et ningisi internet avec Mpaka Lingomba, balobi makambo mpaka azoloba, ezolakisa pena azoloba makambo ya solo. Mais réaction na yo par rapport ya nyonso tout eleki ya ngambo ya Mpaka Lingomba na ngambo Héritier, si faut, parce que yo oyebi parler, réaction ekozala nini? La team Wata, c'est Héritier Watanabe tout d'abord, ye moko, parce que r alongwaki maison mère, alongwani na motu te. Lelo bajeune baoya, lelo baza pressé ya kokóma, bamona koma leader sor alemarki. Toyebi e musicien oyo amema bamusicien, tokende voyage ya poto na moment oyo poto ekoma difficile, malgré bobeti te, mais bokendaki. C'est Héritier Watanabe, baeffort wana botali yango te. Mais sikoyo bango bazolela, balobi ke nakokaki audio ya Jires oyo aza mpe musicien na ye, nakokaki audio ne quelque part, azolela abi azozanga même 10 $ ya kopesa mama bango azobela, alors ke azobeta na orchestre moko ya monene, nzala eleki to mbongo eza te, bazoyaka bamasolo ebele ebele. Ye leader abeta masolo, bauti olia 20 000 $ na casino, aleki bango na bajean, aleki bango na bilamba, alors ke bango bazoke bazoke toye répétition, omona misi 50 $, apesi kaka bato ya nsima, biso bato ya liboso bokende bodébrouiller. Mais oyoka ye azo balie 20 000 $ na casino, nzala eleki trop, so omoni todécide boye parce que trop c'est trop, tout ça banini. Qu'est-ce que tu peux dire par rapport na ntango oyo olobi ke pressé trop, mais soki bazokozwa ata ba 100 francs na ba 200? Te, orchestre moko te na Congo baza na salaire. Orchestre moko te na Kini eza na salaire. Bakosa biso te. Na baorchestre minene oyo tozalaka omona, baka na salaire te. Bato mosusu bakofuta bango après 6 mois, 8 mois, bapesi bango ba 100 $, 100 $, 100 $. Bamusicien minene oyo toyebi ya mboko azwi 100 $. Tovanda na bakabose, tovanda na bave Sam Chitu, tovanda na babouro mpela, bonne guérison kuna Kina obela. Ntango oyo olobi orchestre eza na salaire te, yo obeta na orchestre moko oyo toyebiki bafuta bato salaire, Quartier Latin. Quartier Latin bazwapesa badanseuse salaire. Mais yo oyebi orchestre moko eza na salaire te. Badanseuse, je dis bien, nao préciser, badanseuse. Kofi Olomide, mpo koma musicien ya Quartier Latin, opasse na likolo kuna, ya lokwa oye oye nde église tozala koye malongi malongi ti okula, c'est-à-dire il faut kemba nanu mpo akovanda na traître te. Faut tala yo mpenza ntina niveau ke amoni ke wana esprit nde sikoyo okoma ozwa salaire. Ozwi après combien de années? Bamusicien Quartier te bazwi bacar après combien de années? Oyo tomoni Quartier te bauti opesa bao bacar, ka sikoyo siko patience wana nyonso baza bayuma, balia fruit ya bien, faut leka bepine et tout et tout, après ozwi fruit. Bajeune eloko babona beta pa Wata, auti na orchestre mwa cité, akembi ayeka na obeta pa Wata, moni babiloko mpe nde Wata aleka na télé, boss live, bafamille na bango ekoma excité, abetaka mpe Héritier tema Papusha, apesa image ya mbongo, famille mombe ekomika lokola obetaka mpe Héritier, sunga famille. Ok, mpo na ngai la team Wata eza ye moko Héritier Wata dabi ane na temps te. Bato bakei faki bazwa temps ya kosolola esuna Héritier, mais kata kogrimace ke alingi alongwa, esala mpe babosi moko kobanga ye, bosolo olingi olongwa pourquoi etu etu te, tala boye, tala boye, tala boye, oyoka odécide mama kokende neti vie na nga. Dadi Mola oleka bamission trop, oza kose justifier so oyebi no likambo te, fanda kimia. Pourquoi komi kose justifier? La team Wata eza na bahypocrite oyo jusque là bazaka pembeni ya mokonzi. Eza kaka ndeti Dadi Mola avie na nga, mais babiloko mosusu mpo alelaka alelaka solo na mokonzi. Nga na nga Jael oyo kuna ane mosusu Chali oyo kuna fandisa Wataki, ah moto na nga, tala boye, tala boye, tala boye, tala boye, tala boye, luka place ya bino mibale bosolola. Moto azala te, moni motu so aza mpe entouré na bato, aza embrouillé, parce que osoli ne 1 2 3 4 5 fois, moni ke esimba te, ah oza na droit olongwa, olobaki nasola ne boye, nasola ne boye. Mais eya na bato mosusu nde nalobaki basangisaka musique na sentiment te. Bavie GG Fula Mambu, bavie so ozomona oyo alikondi protège. Bubul Yondela. Babubul, bavie Modogo, banani banani, bamaster Kofi Olomide, c'est-à-dire que soki oyo okuti mpe afele bamaster ne obeta mosusu scrable mosusu obeta, mais masolo etali entreprise na ye, akokotisa master te. Master oya na sentiment ke okesa mutu na nga petro fina po aosala sentiment ke oza yo so osimi micro, bato baoya. Obosana ke yo yo oza yo osimi micro, mais faut guitariste azala mpo ya sika ozwa temps mpona okanga banzembo, fo boye wana. Orchestre eza entreprise, eza place ya sentiment te wana. Mpo na nga, soki ndenge baaccusation na bango nyonso eleki na moi na moi na moni, ok, oyo bakokende bakie, baza bato bape de fois. Maintenant, oyo batika na bango baoya sika, soki mpena Papouche aza na posa ya banani ya bafan na ye mpe bazala na esengo, la team Wata, so oza master mokonzi, ezala na côté ya kimaster mokonzi, pesa ye conseil en dehors ya la team ke te moni petit wana asalaki boye. Moni bureau, il faut azala moto akemba mpe na musique, ayebi histoire ya musique de A à Z, parce que aoyeba comprendre musicien, aoyeba otimbela mbuma mabe na musike, aoyeba. Mais bato oyo mosusu batanga mingi na bureau, ayebi monde ya musique te. Mosusu azalaki koya, aoyeba te oyo nini eleka na fin fond, badodi shungu, banani oyo mpe nango nani. Bachali obenga bato otanga mpo baza na bureau. Te, natia lokola bato lokola badodi shungu, jeune bayebi musique koleka bave na biso bachali, parce que place ya bashege aomisa ashege, place ya moto ya classe aomisa moto ya classe, olata chemise ya Versace. C'est-à-dire que ocomprendre bomo mobela mosambo malamu. Mpo na ngai, soki entreprise nde baza koaccuser bamusicien, bakanga bango place boye, basala boye, place boye, Papouche so aza ndenge la team eza, bato ya bureau ya français batikali bato ya bureau ya français. Il faut ça sous base ya bato ya bureau ya lingala oyo baza lokola akobaluka shege, akobaluka moto ya français. Et puis il faut asalaka ata na mwa moko, jour moko ya réunion kaka bamusicien na ye moko, sans bureau. Babiloko ya mona na Quartier Latin, Quartier Latin, c'est Koffi Olomide tout d'abord, c'est pas bureau. Musicien azwaka salaire na texto, musicien o oh, omba texto. Koffi Olomide mo atindi na ba aza génie, akanga banuméro batutu, et puis motu to arate salaire na yo eleki na texto, oye ozwi, osigne, okei. Okutu na tan teke bureau akataki nga, c'est-à-dire ye moko aosolola no oyo ozwa salaire, obetele te bos. Tala kutu kinganda alinga akalenga jour wana, tala kutu, ah bon, zela wana aloki nga ndiyaka yo jour wana apesaki bo opesaki te poani wali boma mbongo na ye, aosa mosala na ye, yo napesaki mpe déjà. Yo omoni sincérité na ni lumière wana, okosa wana ezalaka te na Quartier Latin ke chef te nalia biso mbongo ya badanse, ezobana ndeni mpo texto eyeda na telefone nanga. Et puis jour na yo ozwa, eza jour yo ye te, moto moto aya na aire na ye, ozwi, osigne babiloko wana. So Papouche asali bastratégie ya sika, omoni babiso oyo totambola mpe na balabala, toyokaka mpe, toza mpe na bato, tokobakisa mpe un plus. Soki asali ka ke na mwa mona kosala ta réunion bamusicien jour moko, salaire ya musicien nga mona lotie bango na texto, baye bazwi, omonake baantécédent oyo esila, et puis baaccusation ya mike mike esila. Bavile biso Chali, nayoki paka ya paka alobi ke babakisaka bambongo mpona kolia Wata bambongo. Ça fait trop mal, Wata aza baron te. Elobi ya 2200, elobi aza riche te, so le plus riche du monde, non, aza ndeko lokola bino. Ntango olingi oye botravaille, lia ntango 50 eza place oyo mpo ozwa salaire. Pourquoi bolinga bonu ntango bobakisa bambongo? A motu moko akipe bana na ye, akipe foyer, akipe famille, aye susu na orchestre, akopete bacâble, akufi. Ntango tolingi motu, toyede ye. Biso mpe des fois tokenda mpe la team Papouche mpe apesi bino mbongo te, mais il faut comprendre ke naliaka liaka lelo, so nalie te, seke kingandi mpe falia. C'est-à-dire lokola la team eza mwana, tosangana, tosimba yango, ekende liboso. Toya te ke naye konginda na la team Wata, non. Toye mpo la team epusala liboso. So ekomi na liboso kuna, ngai na yo na ye na kolia. Mais là, on vient de voir une image, il y a R. Kelly, Azo, Azo Lela, Pandier Mutuka, et là, il accuse la team Wata, tant même combo ya musicien, moi, ya héritier, Mishka. Mishka, que voilà, Bandier Mutuka, ba, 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 Milangi, ye R. Kelly yango ayaka na mutuka wana, surtout ye kutu grand numéro 0 ndeti moto ka R. Kelly akoloba te, parce que ye nayebi te orchestre asuka fake ebeta pa machala mwana R. Kelly obandi na epa papa Hervé, papa Hervé ka mabe, oyepa Wera, Wera soni ka mabe, oyesu na la team mutu moko so obandi koaccuser bato ebelebele, yo nde oza mbuma mabe. R. Kelly ayembaka nini yango? Ayola soki anda komi libumu nene bassin, aye atelemi liboso, ale yo komi leader lokwa Wata, yo olingi bagangelo te, yo olingi yo yo orchestre bato na boule moko boke obotola. Mais soki eloko mpe bato bazodéclame yango, oyo ozalaka na Wata mwa mingi, les gens bango nyonso bazolela kaka héritier agangelaka bango, héritier trop trop impulsive, héritier. Te, tika Wata bien. Wata ya bokozala diko bandi kogaze bino lokola bana mike. Sekoka fe Quartier Latin, tata oye moko azokota, omonisi eloko oyo ekomi na awa bututu, eza otoswane sikoyo na telefone, okozwa complexe wana ke aye ntaka otoswane ke réunion oseki mpe. Mais aire bovaya bakiti, aokita na musicien na danseuse, aoseka te. Et puis sufa gangelo, ogangelo devant bato. Oh, na yo moye juste nasali nini? Ozwa temps ozwa sa réponse te. Wata bien. Bakende obeta na quartier la te ba comprendre ndenge ni leader azala na ba musicien. Ta ya koseka eza. Wata obenga Koffi Mobutu à l'époque. Wata bien. Moni e mo pe koseka na ba musicien place ye meme pe na bêtise. E mo agangelo, e mo passe kisi yo nde tutoyaka boye na palais to tie mission. Papouche avait na kiti boye. Kuna tovandi ngai ba ambulance et tout et tout na veranda tobeta masolo omoni ba biloko wana sikoyo ekomopesa bango du genre ke ah neka master naleka nakozala ata oclashe mais soki aza ovanda na salon bino bovandi libanda pene ya lopangu bango baza na somo makasi donc mpo na bango baochange mutu ba esprit ebele mpo na bango mais mpo na nga mpe la team wata bazwa su mutu auti na orchestre mutu te baplata baza wana bato baa na mposa bayoka nouvelle génération. Toyoka batu tout bawuta ba place dejà toyoka yoka yoka so omoni lelo ba generique misusu esimbaka te oyoka oh kingandi abeti koto ah toyoka dejà pa kingandi toyoki c'est à dire batu baza na posa oyoka ba makambo ya sika omoni nde wata ayaki na ba tuta noir aye na ba bemba eza ba biloko abeta na maison mère te bato ba embrassaki yango directement et puis bayambaki yango bien mais kozwa image mosusu ya ambulance eye abeti générique mais ebeti te donc il faut bata sika nde plate azalaki ke abeti eloko nde moko boye ekangi. Mais plate pa uta pa Fabregas donc fa luka kaka bata sika. Ayokana pe makasi te. Nga yoki nayeba pa Fabregas. Mais na la team tomonaki ah plate aye. Eloko lobi eza vrai azwa ne bato ba omoni bango bauta ba orchestre mosusu basi batimba trop omoni neti droit arkeli ayebi musique asi atimbi trop donc ntango aye azomona kaka fo makambo mais mwana auti na esika na palais laka ye pembeni na wata azomona fo na pose na odie mpo nazala baeffort ya bamishka wana baeffort ya badiego militu baseda bamiyembe wana omona mama na chanteur mais aoza ta ya kosexprime makasi te na podium mpo mpo nini arkeli mwa ye wana akangi motu boye aye akangi ana posa yembela na émission toni koko nayoka nani miyembe batia face ya bamisie ebele miyembe abeta bango kosakana te biloko wana soki akobetelaka biso na répétition bato baotala biso libanda baoganga mais omona arkeli mwa akangi oka nde moto ya bape deux fois miyembe moko boye azali na telefone ye mo lelo azwi telefone lobi azwi telefone tauta nde banjili nde kuna ye mosusu na transport ya pasi ana patience topesa bango chance. Voilà, topesa bango chance, je pense que wana eza parole ya Jael Show par rapport ya ba musiciens oyo batikeli na ngambo ya Héritier Watanabe. Jael Show message ke aboyi na ye kosala guerre. Donc bato bazozela Jael Show asala guerre na Karine, akosala guerre wana te. Et puis opesi conseil na bandeko na yo mpe bazosala ne guerre sikoyo batika yango mpo eza hypocrisie. Ebebisa nde ebebisa na image na naoyoka yango soni. Eza kobanga te parce que nani eloko obangela Karine te. Nani eloko te. Poso Karine ana ba prise na nga, se nga mpe nana ba prise na ye. Donc nani eloko kobangela te mais sauf que je veux pas nde kokotela ba bêtises oyo. Po banda tobanda ngo. Josepha Chako akabwana balekaka ba chasse ne guerre te. Esila nango te eleka dans le calme. Pourquoi quand il faut emata ekita? Soki Karine amoni ke lelo alobi likambo bokipe ye te. Lobi bokipe ye te. Lobi ko bokipe te. Yo kasi ando continue kaka koloba koloba koloba. Soki okomi liboma. Mpo na nga pa Tracy azwa place na ye ya kipapa ndeti madame Glody non nayoka ya swana te. Azongisa place na ye ça fait mal ba traiter ke autrichaki oboti mwana moko eza ba injure publique. Ba injure oyo so abia memo na lete eza somo. Mais au moins bozo mais au moins bozo reconnaître pe kaka na site yango pe Carine afinga pe basi ya batu mosusu. Na mi et bango pe bazui ba poste batie pe titre bafingi pe mutu mosusu koma mutu moko boye. Bato ebele bazala victime na chaîne na bango. Carine afingi pe mosusu mwasi ya mutu moko boye na chaîne na bango ba postaki donc ba supporter lelo. Eh ba supporter pe lelo bafinga pe bango ba supporter yango. Donc quelque part là oloba ke mbwa si mbwa. Tomoni makambo ezaka sœur nono mobwaki liboyamba ezonga donc mpo na nga mpena tosala makambo mosusu oyo eza distraction travail oyo toluka makambo mosusu tochange ba stratégie ba télé réalité moto ya moto avanda na coin na ye dans le calme totala no avenir yango ekendeni. Voilà, elle s'appelle Jael Show. Donc ça c'était réaction na ye par rapport à nyonso parce que bato ebele bazoluka bayeba motu nyonso akomi na ntango na ye ya kosala confession mabe Karine asala ye na vie. Mais bando kozela mpe ya Jael Show surtout ke ebimaki ke ozemi Jael Show aza nango eza yango ya Christian Newman te wana motu nanga napesi mbote ya Christian Newman te eza ya papa moko boye azalaka na poto. Bon fallait mpe Jael Show a répondre ke bakutana kala donc soki zemi yango ya 2 mois donc bana bakutana wana te na 2017 bakutana ye Janvier Yvette Kalou. Voilà donc bokutana te kutu te et puis l'équipe nationale bapesaka mutu te nga na ye na ba sikoyo zemi wana bato baza problème eza sikoyo olia balobi zemi ya tala zemi ya Jael sikoyo naotake ah comment boko salir réputation ya mutu na eloko mwa mokie moto oloba neti Jael Show nga na Nazalaka fidèle nao makasi. Et puis namoni te mutu moko asala temoignage ya TV alobake banda wana obima na Christian alala kuna kingandi ezala te. C'est à dire que toluka to tolobaka malamu ya batu totika kolukaka o nuire mutu non. Heure tozalaki ensemble tozoluka bonheur ya baninga. Heure toza pe tokabwani mutu na coin na ye il faut tolukaka toujours kaka bonheur ya muninga azala bien. Lelo nga naosala chemin na nga naosala makambo na nga naa na nga likolo naolinga te mutu moko aya mutu moko aya kokanga nga na betise naolinga ngo te. Esimba te omoni nabaki nazwa temps na réfléchir pona ya parce que nga na ya nga na banda da koyeba ba trésor pour tout tour ya gaga sans kutu ba équipe nationale. Il s'est murmuré pe que émission oyo oyo Karine Mokonzi asalaki par rapport ya dossier na mpo ndenge ezalaki nango émission moko Karine aboyaki na ye eleka ondenge balekisaki mpe na makasi yango mpe boti ba problème nyonso. Oyoka ke non émission esilaki. Eh, Karine alobaki émission ekota te. Eh, po toyoki mpe babebani émission ekota te mais émission ekoti omoni eloko mosusu moto akosala émission mosusu na shosho na kanda mais okoki mpe ndako obengi obi te ah yaya ntango toa famille kokoti eloko wana kotikaka bestra ya pamba mais ntango yo okotisi oyeba te ke bavie na biso mpe eza na kati bato bazalaka wana oyo bacomprenaka te ya de fou et de folle oyo batalaka mpe internet baoyo balingala mais yo comprendre te il faut ezalaki ngandi e Ozo ta te ke ba retombe koya. Pourquoi c'est que tolingani te? C'est-à-dire que internet tozo lia sani moko mais toza mitema moko te. Donc ye kutu alaki boyaki na émission eleka donc balekisaki wana na makasi. Ndenge nayoki aboyaki émission eleka po après émission wana nde omoni ya Myriam asala émission. Makambo ya Cynthia Badala ebimi, Tracy ebimi. Donc c'est-à-dire que après kaka émission wana, bato bazozela ke naozela bwaka kanga na bwaka. Mais na bato tout bazozela babwaka wana tout le monde ozela nde Jael aloba. Jael mpe abona ye. Est-ce que nga pena omoni nde papa nakoloba te parce que j'ai vite compris que mibali ba pasi. Mobali akozala moko mais basi 40. Parce que so mobali a confirmé yo devant tout le monde. Ozaka ta osala vidéo, ozaka ta ne. C'est-à-dire oza na oyo ya yo moko et puis oza dena na bazemi, oza ko bouler déjà que libala, oza ko bouler voyage, oza ko bouler makambo nde. Eh na moment wana yo olingi o distraire ngai. Po fan mo abenga bi fo finga. Eh, eh, no respecter fan wana te nga 100 $ ou bien no respecter Jota aza nsima na nga. Faut na respecter mobali na nga. Voilà, merci beaucoup, chers amis téléspectateurs. Voilà, ils ont droit de réponse à Jael Show par rapport à dossier oyo ezoleka. Donc, Jael bayo bayo bazotala yo, bambote kaka ndenge ezalaka. Oui, bambote ebele na bato tu balingaka Jael Show et puis na champagne overdose, na Véronique Bosange, ma grande sœur chérie, et puis na moni tantine, ma tantine chérie Bibiane Pemba, ya Rose Bosange ye grande sœur na nga, cousine na nga, boti bébé moi apesi ye kombo Jael. Tala niveau, donc nayebi te quoi. Vraiment. Donc na Rizzi Boula mon privé, na moni kumwa pape motema ya mère Mère Eve ba Eve. solution, hein, na moni vela nga José de Londres de loin de tout l'état, Hans Luzolo, Duche Kapanga, Mike la Duchesse, vela nga Gianni Fay motema ya Labrine. Et puis Gisèle Tati, Bobby motema ya vie na biso. Nga na bino, sœur na bino pe Myriam, siko bozongi si komoni mikolo bien, bolongoli komona Nga mokonzi. pona ko éviter ba problème na ba baloba ke si na préférera na boire su ya Myriam te. Na garder no coin na nga parce que Na komi place oza, na et je simba pe moi t'encourage. 1 franc. Et bima lokwa ke to demba ma mimi pona 10 francs 1 franc te. So na zora peut-être na repasser chemise boy. C'est que na rappelé que champagne overdose. Donc na fanda nanu na tama mutu na musika. Bobby, Donc c'est une autre Muta Mayele, jeune show, mais ata à Bandi musika. Sikoyo. Baba musu watana bazako yebisaka na zako omoni on dirait ah ba changer sanga omoni oza kitoko. Osala makambo wana po ani? Ou bien, ce qu'on fait, ah, nga nayebi te, mais so bomiyebaka. Ekomi sikoyo ozongela nga, ah, Papouche aza na raison, ah. Donc, ba biloko wana tu eyesaka nazonga motu. Bobby Spiritas Mobimba, namoni le PDG Bébé Beloy, eye, namoni Ashley la Reine, Grâce Komodo, Washington, grand pays, eh, Gaël du Ciel, ba fan tout balingaka nga, balingaka bino ya tanto Mwanzo, et puis mon bébé Promédie, sans oublier mon père, Maïnou. Voilà, Newman et Christian, mon ami, place aux âmes tebele. Merci. Nga na pesi ka sango na bande retour au boza na posa kendero, boza na boza na besoin bosomba biloko na Dubaï ya Kinshasa, bo contacter biso, tozo travailler na agence ya munene eza na 16 ans d'expérience, Winner Star Cargo na kati ya Dubaï wana number 1. Donc bo benga biso, to aider bino pour que biloko ekoma non seulement na Kinshasa, na Lubumbashi, na Dar es Salaam, toza représenter wana. Donc et puis pona bandeko oyo baza na posa ya kozwa visa ya Turquie, tozo faciliter bino. Euh, pour que biso topesaka visa te mais tokofacilite bino pour que bozwa visa euh, moto apesaka visa ezalaka ambassade. Donc merci na bandeko tu mpe bana mposa kozwa baimmobilier na niveau ya, ya kosomba bandako na niveau ya Dubai, bocontacte mpe biso, toza wana pour que tosunga bino bosomba yango na bacondition moko ya malamu, mpe bandako appartement mpe bandako ya kitoko. Merci na ngai mingi mingi na euh, Gigal, mon ami de Dubai, Herman Ngumba, les jeunes millionnaires, babi BGB Sarel, babi kuna mpe masolo eza tellement makasi mambo etali import export na niveau ya, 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 ya Dubai, Kinshasa mpe kuna mpe masolo eza. Babi Oasis mpe balobi uh, ideal service mpe azaka wana, donc euh, wana balobi masolo eza kuna. Mbote na euh, le sénateur Adonis Ngambani, motema Julie Kitima, et pourquoi pas Echeveri Muzango, le très spécial du sénateur. Et mbote na nga na bandeko tout oyo bozwi temps ya botala émission, mais mingi mingi tozobeta masolo ya single na biso na mitiki Didi Kinwani oyo ya leader Henri Matushima. Je pense qu'on a fait émission oyo botala lisusu clip, botala ndenge leader Henri Matushima ayembi kitoko. Et puis tobosani te Odilon Mampuya, motema mère na biso Rachel Musolongo, ba fantaisie espace oyo epesaka biso oyo toza ba maison d'habillement ya kitoko. Donc soki oza mposa bolata bien, ba chemise ya bien, ba body ya bien, ba pantalon ya bien, boyaka na Opala numéro 24, bokuta e biloko ya kitoko eza awa place tozali. Et puis merci na Parous Esa, cameraman assuré, namoni mpe tane ya mabedi aza wana na nsima. Merci na bandeko tout totali émission ya lelo. Je pense que vous comprenez le message ya Jael. Jael ne veut plus être dans ce genre de choses. On est na ngambo na biso, donc alingi ne cette fois-ci atambola ne malamu, pourquoi pas. Merci kaka na mingi mingi na Christian Newman mpo olongi etumba. Tomonani prochainement, bye. Voilà, chers amis téléspectateurs, nde tosolaka na bino mingi mingi eh, masolo ya Winner Star Cargo na kati ya Dubai eh, esalaka mpe mwa bien nde tosolaka na bino yango, tosolaka na bino yango eh, Madine Kinshasa. Ezalaka mpe bien komonaka mpe ke Vincent abetaka masolo ya, ya Winner Star Cargo, agence moko ya na Dubai, cargo eza sérieux, makambo ezalaka bien, ezalaka mpe bien biso moko mpe toyaka mpo na koverifie mpena est ce que makambo oyo toyebisaka bino ezala vrai. Donc voilà, toza awa, toza na Dubai, euh, toye na Winner Star Cargo awa. Donc bozomona mosala nini osalama awa. Euh, donc bazotia biloko na conteneur, donc ndenge ekoti awa 45 jours après ozwi yango na Kinshasa. Donc bino bandeko boza na poto, boza na Afrique, boza partout, même na Kin, boza na posa osomba biloko na niveau ya Dubai, euh, adresse ezaka moko. Donc contacter Winner Star Cargo. Je pense que bacontact na bango totie na se awa, eza ya Kinshasa, oyo ya Kinshasa, oyo ya Dubai, totieli bino yango. Donc o mutuka o tout ce que vous voulez acheter na Dubai et ya Kinshasa dans de meilleures conditions. Preuve ane yango bomoni bandeko na bino basombaki biloko yango ezokota. Vincent mpe aza na biloko ne asombaki eyekotakota mpe déjà boloko. Vincent loni ezorassure biso, donc pour rassurer ke nga moko donc nde nayi Dubai, nayi mpe kosomba biloko na Dubai e biloko nanga mpe ekoti déjà na kati kuna na yango mpe na invité bino mpe. Donc boya, boya partout dans le monde, Amérique, Asie, Afrique, euh, partout en Europe. Donc bongo bosala business ya kosomba mituka, ya kosomba bakenkeleri, bapine, tout ce que vous voulez, ba batterie. Donc l'adresse na Dubai ezaka Winner Star Cargo, adresse yango place toza. Donc euh, voilà, merci. Tokos. Tokos. C'est bon. Abonnez-vous et n'hésitez pas non plus à liker la vidéo et d'activer la cloche de notification. Voilà, comme ça, c'est parti. La voix du peuple, oh, la voix du peuple, oh, si tu as bien, oh. Didi Kinouani, bel homme à la peau noire veloutée, même à 100 ans, ta peau sera toujours belle. Comme papa Patrice Kinouani. Titi Levalo Kavidaku, Pasteur Jossi Kinouani. Oyaki na yo lokola mopepa ouragan, Didi yeyeyeyeye Kinwani, nakoloba nini na ya pepe Kinwani. Nkoye moto apesaka nga conseil, bolingo nzoka ozalaka assassin, mawa ye. Oyaki epa na nga, oyo. Mokolo koboya ngai ekozala mabe yoyo. Ebale ya Kongo ekokauka mawa ye. Pasi na motema lokola moto asali lisumu. Na miso ya Nzambe. Likolo ya lisumu yewe aboma Sodome na Gomore, aye koboma lisusu na ntango Noa. Tonino Fernand. Oh chéri Didi, kanisa nano Wini na Kevin bana toboti, ezalaki soki okokende kafufu, maloba ozalaki koyebisanga tokoboyana te. Nani apimeli ngolo ekuke na ye potopoto, apesa ye ata ya mwamba po aingela esika nazali, paradis ekoma molili. Yo nde mwinda na ngai, yaka ongengisa Didi. L'infinitif Didi Kinwani, Santa Tomotombele. Dani Mamani, Pierre Ebinda, Enrique Lukasi, Edo Kaungu, Tira Makaya. Ndako ya likwela Kinwani okomisi yango de saison. Lelo nga nalala, lobi mbanda lala. Didi, ezalaka bongo te o. Nasalaka nyonso mwasi asalelaka mobali, napesa babisous, batendresse, bacaresses. Kinwani, olingi yango te o. Jean Kadika Malando, Otis Massa double parking, Eva Moiri na Autriche, Yakati. Okomisi yango de saison. Lelo nga nalala, lobi mbanda lala. Didi, ezalaka bongo te o. Nasalaka nyonso mwasi asalelaka mobali, napesa babisous, batendresse, bacaresses. Kinwani, olingi yango te o. Naomi Mangala, Miss l'an 2019, le millionnaire Paul Boum. Motema nanga Didi Kinwani okomisi yango ndembo. Lelo Trésor Putu, lobi Trésor Lwalwai. Lelo Rene Makondele, lobi Shabani Nonda. Ekosuka na makolo asma. DJ Frank Chetemba, DJ Barbo, Idia bavandeli DJ Pablo bolingo Bosso. e. Didi, okotisi badoutes na motema na ngai. Bambanda baloba esi oboya ngai na yo, bolingo eza nanu e. Didi, okotisi badoutes. Didi Kinwani, okotisi badoutes na motema na ngai. Ekomi lokola liwa Michael Jackson. Basusu baloba esi akufa e, basusu baloba aza na bomoi. Josie Mvula, Fessa Tuluzi, Paul Stone Noka, Capitaine de Bamba, Simon Mbidi, Tani Dende Immortel. Ayoleli Didi e Kinwani, amona yo charme esangana na bachagrin. Tala, ozongisi ngai lisusu na rang ya baamoureux déçus. Lando Musinga na Rennes, Eric Mandala, Docteur des Ignorants, José de Londres, Sida ya Bilele. Ayolelileli e Kinwani, amuna yo charme esangana na bachagrin. Tala, ozongisi ngai lisusu na rang ya baamoureux déçus. Richard Lukombo, balobi mikolo eza baojana, ya Willi Musheni, Koda Mboka. Ebana yo Didi ye, na mitikaka lokola bebe oyo yeba eloko te. Phénomène Ladi Esobe. Didi Kinwani, epa na yo nazalaka lokola moto masumu epai ya pasteur. Nyonso akoloba na kolanda, délivre nga papa. Lomo Ata na nzela ya molili nga na mitiki kaka, ata likolo ya nzete nga na mitiki kaka, ata na se ya mai na kozinda nga na mitiki kaka, ata na ebonga ya palin nga na mitiki kaka. Uraka turaka turaka turum. Riles Mangoi Makila ba champion. O Filimale, oza nde wapi ntango nga nalelaka bebe? Oza nde wapi? Pablo Ngoma, oza nde Type wapi? exemple à suivre. Odila Mapuya, Arlete Pole, Raulitono, oza nde wapi? Chéri, bina moke moke, bongo toluka bilenge ya sika. Ti ti ti. Nzambe ebebi na moke moke bongo toluka Alain Ndele. bilenga sika ti Nouvelle ti, Tendance TV. ti, ti. Ya Lili Kelokelo. Motema soki eboyi ya solo eboyi kolimbisa moto ezali kobosana likambo te na bolingo didi esengaka tubela mpo nini Nzambe asalako bolingo papa. Les grands ninjas du système. Ata likolo ya nzete Miloma, nga na mitiki Dilota. kaka sala na nga nyonso olingi ya didi osavane mwati oza nde wapi merle oleki noni oza nde wapi. Mawete, Aigle Blanc, puissance. Turaka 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 tarumu. Océan Diallo, Marthe Kilola, Patrick Makoda. International na nkombo ya Tondele Jansolo Basile oyo asala bino kisi oyo ekenda sango na mikili mobimba mpe bakonfirma yango na Organisation mondiale de la santé, OMS mokuse, na nkombo ya Meyamisine. Tour oyo, na cadre kaka ya barecherche na ye, ayeli bino lisusu gamme ya produit na ye ya sika na nkombo ya Tusi Cosmétique. Mpo na kini bondimela ngai to bakisi oyo esalami en base ya baplante naturelle, yango nde ekopesa solution na baproblème na bino ya ndenge na ndenge ya loposo. Tusi Cosmétique ezobongisa batie ya loposo ya nzoto, banduta oyo ekomisi oyo lokola baérosion, batampo, bacicatrice oyo esilaka te, ewumela na nzoto. Soki osaleli Tusi Cosmétique, okozala jamais déçu. Ebongo mpo na suki na bino, bomitungisama te oyo suki na oyo ekoma lokola bajota. Soki osaleli Tusi Cosmétique, okozwa vitamine na suki, suki na yo ekokoma lokola ya mwana mondele. Yoko yoka bien, Tusi Cosmétique batikali nsima te. Yo moto olumbaka solo subiki mutu, soyeba to Tusi Cosmétique asaleli bino parfum ya solo kitoko made in Congo na esprit ya consommant congolais. Tala, ndeko mobali, ndeko mwasi, papa, mama, yo moto ozali baproblème oyo okenda bisika ya ndenge na ndenge kasi solution ozoba nango kaka te, salela Tusi Cosmétique mpo yango erataka jamais na nzoto. Bokanisi esili tete jakoko esila bongo. Na Sermeta bazali kosala bakisi oyo ezali kosilisa bokono ebele lokola hémorroïde interne to externe, faiblesse sexuelle, balobi amibe, malaria. Yaka awa na Sermeta, masolo ezali kitoko, okozwa changement total mpo na nzoto na yo. Centre de recherche CRMTA eyeli bino lisusu baproduit. Tolongo sikoyo na bamédicament, tokomi na bacosmétique mpo tobakisi branche ya cosmétique na kati ya laboratoire CRMTA. Toza mpe na Dusi parfum oyo esalami toujours na banzete. Eza na baproduit mosusu ezolanda, bacrème défrisante mpo tokosala base ya banzete, shampoing, crème démêlante, babain de crème, et puis tokolandisa bamaquillage mpe à partir ya banzete, donc fond de teint, rouge à lèvre oyo tokosala à base ya nzete. Donc CRMTA, so boyebi te, eza laboratoire oyo esalami ya misime. Donc eza na service na bino mpo na korendre population service, surtout bamama oyo poso ebebi déjà, ekoaide bino vraiment bo retrouver corps na bino. Otuni biso Sermeta ezwami wapi? Yoka bien, sur avenue Université numéro 123, na quartier agricole na Mombele, commune ya Limete. Référence Yolo Kapela na Yolo ezo mosika te na station Total, epai wapi bakoma centrale de distribution Meamisine mpe Diazostimule. To benga biso kaka na banimero oyo ezali affiché na baécran na bino. Sermeta oye, maladi ozongi na guérison. Boyebela.